na chaîne nanga na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen tikete kimi ankole kuta mabota na bino soke zamba liboso zo landangai zo mwa minute o sabone ekoza pena malamu mingi nzamba lola apambola yo lelo na zo lamba dongo dongo tomona ki dongo dongo to salaki na lambi dongo dongo na tie ba mix a biloko ebele ni ya mesaki na kati eza na batupe ba sengi soup dongo dongo ba biyo ko lamba pe lisusu ya pepe soup yango nde lelo o na zo lamba dongo dongo na modele mosusu na osala o ezali dongo dongo yango na poto humela mingi te mama yaya papa yo o nano komi eloko yo sepe nango te komela ngai soko moni ki osala eloko lingi kenga na lamba okomeli nga na ba message na commentaire na kulamba yango tobosana te tango nyonso nde tolobaka kosabone kolaki koshare benga bandeko lakisa chaîne o na bato mosusu pe bayebi yango te bayeba pe chaîne o ya Alpha Kitchen na yango na soki elakisa ba ingredient o na olambela dongo dongo nanga na mokolo na lelo oyo eza biloko nanga nazolambela dongo dongo mokolo na lelo na katikati dongo dongo nanga natie na mai mpona kosukola oyo eza nzombo nanga na mungu a sea salt tomate ya linzanza pilipili ai poaro litungulu tomate ya mbuma mafuta na biso tokolambela na gu na biso ya vegetable na prepare biloko nanga oyo nazolambela na kati matungu nasali makambu nyonso sikoyo tozobanda kolamba biloko ya liboso tozobanda eza ko tozotia mafuta tozotia matungulu mafuta tosala eza lokola mafuta mbila me okosala pe na sunflower sambo mato utuko nika tote lutu na biso moko ya mungwa tomate biso ezaki ya boati toteka ndambo po deja se totia mbuma tobaloli totiki etoka ndambo sikoyo nazoketala sauce na ngai sauce ebeli sikoyo na oketia dongo dongo na kati sikoyo tongi tobalola obali dongo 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 na yo baki pono lia dongo dongo na yo bien
il faut otia pilipili. Et yo kana pilipili na tie pilipili nanga misato. Sikoyo na zipi dongo dongo. Na otala nene biloko eso toka. Je t'ai toujours banou là pour ezi kapete. Son adobi bien à l'obaké vite fait. Donc, au PC, le comment yamba mba ou mela en angote, qu'on a roulam. Sont préparés, préparés, bilo qu'on a yo ou mela te. Donc, bis na biso, la sena bongisa qui den à l'obata mounion, so simbisi moto, ou te mungwa. Je vais vous montrer bien bien. Après, on tient la bilo qu'on a eu. Je vais vous montrer et vous avez un bis. Tout ce qui est la bilo, on a mis ça dans le niveau commis. Waouh! Mama dongo dongo sakana zei ne soko landi nenyonga na saleli omona mu zei te moni suku na onde ke komi de so landi ne na sale omona zei te nenge saka omona wo ezo benda na me oyo ta ya na suku za eza normal ya to benya ngo dongo dongo ya suku. Comme nous avons presque un souka, nous avons un peu de temps. Mungu na biso tozo batisa mwa Mungu na biso ya vegete kumukie Poepesa mwusu sweleni Batika alutu moko Wetia gu Ndeka na lubatangu nyo soso ulini Ndoko leyo kana mungu wa On va kisser la maison. Je sais que je suis en train de faire des choses. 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 Ça va, mon avis se coquille bien. On sali sauce au tic dongo dongo baloli au baloli au baloli. Après, on a un tambis non la dacande na salim. Bon, recette n'a pas son quoi l'élo. Et comme il y a un souka, tout il y a 5 minutes pour mon ouest à écoute à bien bien pénam ici. Tout en amont. Na suka na recette na biso mko alelo otolamba keza ki dongo dongo ya soupu eza na bato ebele balobi na ngake balinga dongo dongo te me modelo na sala ki dongo dongo ba sepela ki nango penza babike en tout cas to, na meki ko sa dongo dongo na sepe nango mbalo pe lisusu meka susu modelo o na sali o ko sepela pe nango yango ana to loba ko lambe sila kate to so yekola to so bakisa implis na kati ya ba kitchen na biso to continue ta union so kouta la ba video ba video zembele mousse so sama na kisha sa mga mope na zo sala donc en tout cas bo za desi tene na lo ba tango nyoso
Bokota, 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 bokota. Bokabula, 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 bokabula. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo tia ba commentaire, bo like. Tango bo so like, en tout cas, eza bena malam mingi. Na bo sanite, bande konangai, bana nyoso, za awa, na zo sala, o nyoso moko senga na wo sala yango. Nangwana, to lobi ke to suki na biso na mkona lilo, to mona ba video mbala sima, bye bye.